Kopambola libota Kingabwa 3 mobimba. Amen. Bino moko boyebi lingomba na bino bondimeli. Peut-être esangani na magie, hein? Peut-être eza lingomba bandoki, hein? Eza liloba tata apesi cadeau gratuit na peuple noir. Commençant par la RDC Congo. Akabeli cadeau mais noir lokola alingaka makambo malamu te. Yango wana bazangi ko rêver. Mais qu'est-ce que je pourrais dire que libota RDC bandimi liloba te, bandimi bondimi ebele. Amen. Ata lelo liwa ekamati ndeko na bino, naza deja content parce que milimo ya baponami na Congo basila. Frères et sœurs, liloba bondimeli eza lingomba ya prospérité te, eza lingomba ya abondance te, eza lingomba kofuluka te. Mais liloba oyo bondimeli, frères et sœurs, uniquement mpo mokolo ya suka bomona mboka na ya. Après tout, mpo nalobaki rechercher premièrement le royaume de, mais mpo nalobi balingami boluka liboso bokonzi ya likolo. Bon, lelo ebandi ndenge nini toteya bino ke bo babalaka te babala, bo bazwaka mbongo te bakozwa, bo bakendeke poto te bakokende, mosala nango ni? Mais tandis que nkolo mokolo église ye moko alobaki kosenga na bino ese basé sur matériel te. Bien-aimé, n'aimez pas le monde avec les choses qui s'y trouvent. Bolingaka mokili te na biloko nyonso etondi kati na yango, mpo biloko wana ya mokili yango na epesi bokabwani na bafamille, yango na epesi bitumba na bamboka, yango na epesi koboyana, koswana, kofingana mikolo na mokolo. Amen, bandeko na Kristo. Mais tandis que moto azosenga liboso kokonza likolo akozala na mwa bolingo mpona baninga na ye, akolinga bato nyonso, akotonda na kimia po te aluka mokolo ya suka amona mboka na ya. Frères et sœurs, Nkolo alobaki bien en priant: ne multipliez pas de vaines paroles, croyant que bato babakisa maloba ebele na kosambela bongo Nzambe azoka. Non, Nzambe epesaka libala, païen. Nzambe epesanga mimbongo na ngai etambola etambola na réussir, païen. Nzambe nazwa mosala, nazwa mosala, païen. Nzambe nzela na ngai ya poto ezofungwana te, païen. Nzambe nabota, nabota, mopakano. Biloko wana bapakano bato balukaka yaya, mais basambeli ya solo ntongo pokwa butu moi: Nkolo sunganga, batelanga, mokolo na suka namona miso na bandeko na Kristo. Merci libota, merci. Botala riche na Lazare. Lazare azalaki na mpasi na mokilo ya se mingi. Balobaka so eza na mpasi toyaki kotika bato. Oui, toyaki kotika bato na mokili ya bango badondwa, batonda na bomengo. Mais bana na Nzambe awa, mpona koréussir na mokili oyo, po eleka na boye, po oleka na pasi. Kozwa facile nde bato baleka kozwa facilité, yango wana bakotaka na bisimbasimba. Amen, bandeko na Kristo. Mais liloba oyo, église oyo, tokotikala kosangisa yango na bisimbasimba te, tokotikala kosangisa yango na magie ya mokili te, kaka nguya na ya. Merci beaucoup, libota Kingabwa 3. Amen, bandeko na Kristo. Vraiment botondisami na chaleur spirituelle, ça fait tellement plaisir. Yokamela église ezalaki nano moke na salongo. Boyebi na salongo bimisu awa eleki monene wana, bandimi baza 100. Elingomba moko ndeko na bino awutaki, batondaki na kofinga: "E moto ekoko o moto abakisi o moto ya magie." Nayokaki na matoi, epesaki nga plaisir. Mpe nakomelaki, nazwi mokanda, nakomi: "Ah, bandeko na nga, nalingaka bino mingi. Bino bofinga, bomanda kofinga banda le 1er janvier ti le 31 décembre. Bolemba te kofinga, bofinga, mais kofinga na bino eza moke. Bokende na zandu ya monene, bokende na Gambela, bokende na Zikita, na bazandu nyonso, bofinga, bozwa ba appareil, ba baffle, ekende mosika. Epe nakomi, bokende suki na ba TV5, na RFI, na bakanda nyonso ya chaîne ya mindele, bofingaka ntongo ti pokwa. Mais boyeba bien, ndenge bozofinga liloba oyo, nde bofinga ndeko na bino. Ntango kaka bato bakoyoka kofinga bofinga ndeko na bino, bakobanda sauter na mitu na bino, bakoya esika nazali. Boyeba bien, babanda dusula ti na makolo, baye esika nazali. Bosutuka, si aleki oyo na se makolo, akomi esika konde azali wana. Lingomba ezalaki nanu moke, ezalaki nanu sans fidèle. Lelo ekomi ndenge nini? Sachez bien que ntango mokili batondaka na kofinga, na kosambwisa, Yawe alingi abakisa quelque chose likolo ya liloba. Mais bandeko na Kristo, monoko ya ndeko na bino esalelaka Nzambe, eyembelaka Nzambe. Maboko ya ndeko na bino ekosimba appareil te na kati na telefone nafinga moto. Boye bazofinga, topesa bango chance bakontinue kofinga, babakisa, babandaka le 31, le 1er janvier ti le 31 décembre. Même alali, afinga. Même en plein déjeuner, na lipa na monoko, afinga. Même fufu ekoti na monoko, na fufu, afinga. Mokolo na bango akotala bango. Amen. Bakoma obela koloba ke so bandimba ye na liloba, nazwaka chance na bango, ngai nakomi riche, bango bakomi babola. Awa bato Nkola tombola baza te. Oyo Nkola apesa mabala aza te. Oyo bakei na mikili ya poto, awa na église oyo baza te. Bandeko na Kristo, merci beaucoup, merci. Liloba ezaka moko azongi nsima na place ne 10 personnes baye. C'est vrai que kotukama, kotiolama, kofingama eza bilei ya liloba. Période mosusu bakondofinga ndeko na bino na bandeko mosusu ka na basali na bato ya maboma, bayebi makambo te. Na bato ya maboma bakoma kobeta basali na nzela. Moto aza moto ya liboma, aya mondimi ya liloba te, mais atelemi ka mbata bo bino bofinga moto ya malamu. Mais bayebi histoire te, topesi mpe histoire te. Mais bato ya maboma batomboki ndenge mpona kobeta bato wana, epesaka leçon na bafingi. Lokola loboko ya ndeko na bino esalelaka Yawe, misapi na ngai ekokota na telefone efinga moto te. Monoko na konde eyembelaka Yawe, monoko oyo ekofinga moto te. Motu ya konde eyambaka message ya tata, motu ya konde ekanisela moto mabe. Epai na moto, chance eza nini? Liloba oyo eza na grâce ya Yawe, chance c'est quoi? Liloba to wana koloba te ke nga chance na malchance. Quelle malchance? Ah, naza na chance. Quelle chance? Grâce ya Yawe ezobatela bino nyonso. C'est vrai que bo bakotukaka, bo bakoluka ndeko na bino un jour, bao baza bato ya libanda te. Bato ya libanda baprotegeaka ndeko na bino konde, balingaka ye koleka même bato bana kati. Liloba ekotikala kokota na magie te, nakotikala kosimba kisi moko. Bo balobaka ndeko na bino koni eza église satanique, babenga bato basimba biloko ya Satan, baya batémoigne. Nani asi amona konde na bandako na bango? Nani asi amona konde na biloko na bango basimbaka wana? Nafingi na nga bato ya magie te, eza domaine na bango, nzela na bango. Mais liloba eza na nzela nango, nzela ya ya. Bato ya mokili bakotuka, Yawe akopa bafinga bafi. Batongi, bato, batioli, batio, batuki, batu, bango moko na Nzambe na bango. Nkolo apambola bino libota. Tosenge epai na Tata. Nzambe na bomoi, Tata mozasa lola mpe na se, matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule. Na bolingo no monene mpe na boboto no Yawe Nzambe Tata olimosa mpo na libota. Tonsa boyebi ya likolo kata moko na moko bwengebene ezala kati na libota lokola nkamba. Yawe Nzambe moyo, limbisa biso Tata, toza bato masumu, so tali mabongo ya kotelema lisoki moke. Yo nde bule Tata, bolisa libota na bwengebene na makasi na moko te kati na esika mpo na kokoka bwengebene nyonso ekoteka epai na yo. Ngolu mpe mawa na ekamba moko na moko. Yawe Nzambe na bomoi, tosengi mayele ya likolo ezala kati na babula mino na yo. Limbisa biso Yawe Nzambe na bomoi, bomoko bolingo ya Tata Mwana Molimo Santu ika na likolo, ika na mpe kati na bango na tete. Mokano Yawe Nzambe na bomoi ekokisama kati na babula mino na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libela libela kino bomoi na seko. Amen. Boko na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota 100%. Merci libota Zeke. Merci ba frère. Merci ba maman. Merci na basa na molende na mpe mosika mpo na liloba na miango bozolanda na bitumba bozolanda mpo na pambola bino. Voilà, chers téléspectateurs, tozalaki awa epai ya Mos Mitterrand na Kingabwa 3, merci.